Nga navanda na balabala songolo, mais soki okomi na nzete wana à gauche, okomona balabala moko wana, ngai navandaka pembeni wana. Mais yo ye par ta propre convenance, okati nzete wana, omoni te ke dysfonctionnement, donc ocréer mwa désordre moko boye na fonctionnement ya ville. Donc topesa une grande place na vie na biso na banzete. Tonégligeaka nzete te. Nzete yango epesaka biso bakisi, bamédicament. Nzete yango epesaka biso parfum. Nzete yango moto elesaka biso. Nzete ezobongola environnement na biso. Ya Mont Ngafula, nakendeki na mariage moko, nalie bitabe, nakomotuna nakobwa yango wapi. Nake ntina bapolicier, ti bapolicier babi nanga no bwaka ta awa na bureau na biso, mpo poubelle mo ezalaki wana. Mais or il fallait poubelle moko publique ezala na kati ya maison communale, moko te, mibale, misato. To biloko wana ebandi nanu na biso moko. Donc je lance un appel surtout aux gens qui nous gouvernent que babiloko mosusu eza nango très facile, tocompliquaka biloko te, tocompliquaka basituation te. Ya moyen ya kochanger mboka na biso, ya kochanger environnement. Nzete yango ezosala ke epesaka biso kitoko na kotala, la beauté des yeux, kitoko na kotala. Donc il faut service moko eza. Et d'ailleurs na France, faut toyeba banzete eza répertorié, batia bapuce, batia puce moko informatisé oyo ezali ke ezocontrôle banzete nyonso. Et d'ailleurs eza na ville moko na États-Unis, ville wana eza ville ya moke ya 3000 habitants, donc maire Balobi Mikodo Presse en ligne avec Molière Chingala. To s'abonner massivement. Nga Vie de loin na s'abonner, na s'abonner na Microdo Presse en ligne. Ah, Molière Chingala, c'est très amusant et très mignon. Et Molière Chingala oza fantastique siècle, c'est pas appareil. Bandeko, mbote na bino, bainternaute nyonso balandaka biso ntango nyonso. Tozali mpona bino, tozali mpona changement ya mboka, makambo ekoma bien. Esalaka biso mpasi ke tolulaka bamboka mosusu ya bato, nde ya biso moko tozokima yango. Yango wana toye na deuxième numéro ou troisième numéro ya émission na biso. Lelo tokolobela toujours na ndenge na biso. Na ngai, naza moto ya ville, baspécialité na ngai, nasala makambo etali ville. Je suis architecte urbaniste paysagiste. Nalobelaka mingi makambo etali ville parce que eza cadre de vie ya biso. Tokolobela un peu ba lelo sur les espaces verts. Omoni banzete, Adam et Ève, Nzambe atiaka bango na jardin et c'est un message. C'est pas pour rien que Nzambe atiaka bango na jardin, c'est-à-dire l'homme ne peut pas s'en passer de la verdure. Donc esika nyonso moto azali, moto aza kovivre, il faut nzete ezali. Bomoni banzete oyo tonégligeaka ezwaka rôle monene. Barôle ya nzete ezali ebele. Nakociter kaka ndambo, je pourrais pas citer tous les rôles, mais j'ai parlé beaucoup plus des rôles liés à l'aspect hygiénique et sanitaire. Omoni banzete oyo tolonaka lelo ya bavoie, ya babalabala, epermettaka, eempêchaka bafumée ya véhicule etuta bakote ya bato bafandaka. Et toza aussi na banzete tozolona tout au long ya banzela, ezopermettre na bapiéton bao bazotambola makolo, soki moi ezali, bazotambola na se ya nzete et bazokoprofiter na mwa ombrage wana. Et également, toujours na rôle sanitaire et hygiénique, toyebi ete que espace vert, banzete ezali mpe kokanga bapoussière. To mopepe ya ezali ememi basable, basable wana, place banzete ezali, ekoempêche que bapoussière ezwa bato. Et to na rôle epe rôle écologique, soki baérosion ezali, toyebi, tolobaki ke Kinshasa ezali ville moko ezali buté na baproblème érosion, mais il faut kolona banzete, bapelouse, bavétiver, babambou, nyonso wana ezopermettre que estabiliser mabele. Et également to na rôle esthétique. Tala kaka ville eza na bafleur, banzete kitoko, esalaka mwa vrai. Donc un rôle esthétique. Alors Banzete oyo to negligeaka nde nalobaki que les premiers êtres de ce monde, Adam et Ève, Nzambe atiaka bango na jardin d'Eden, c'était pas pour rien. Et toyeba aussi par rapport ya rôle économique, toyeba que non, banzete eliesaka biso, hein. Nzete eliesaka biso par rapport aux légumes, bandunda, bapondu, babitekuteku, basalade, bafruits mpe, baorange, bamanga, bapaipai, banana, nyonso ezali bafruits ya banzete. Donc tolona banzete na ville na biso. Omoni, à l'époque coloniale, vers 58, 50, 58, Kinshasa ezalaki une ville verte, ezalaki une ville verte, banzete ezalaki ebele e bato bazalaki korespirer mopepe ya bien. Mais lelo oyo, banzete wana toza koboma yango. Pourquoi? Parce que politique ya habitat ezali te. Tosepelaka ntango tomoni quartier moko ya sika esalami, mais toyebaka ke ntango quartier esalami, yebaki quelque part banzete nde tobomi. Mais ntango tozocréer baquartier ya sika, banzete eza kokufa, mais toza kotenir compte te ke nyonso faut to replanter, tobona kolona so banzete mosusu, olona te. Et avec le temps, tokóma na ville moko eza kaka bandako na bandako, espace vert eza te. Une grande ville lokola Kinshasa, oyo aza na superficie ya 9965 km carré, à peu près 10 000 km carré, eza kaka na deux jardins, jardin zoologique na jardin botanique, to na parc te, en dehors ya jardin présidentiel oyo ekomaka nango ke bato moko kaka bandako faut bamona yango. Donc faut to créer na baquartier na biso, baquartier, to créer na baquartier bajardin. Na bacommune na biso, tozala mpe na bajardin municipal, parce que jardin ezali esika où bato bayaka base rencontrer, ezali esika oyo epesaka aération ya bien. Totie mpe mwa babanc, bato bawaya kofanda. Ville na biso, soki moto alingi kofanda, il faut akende na terrasse. Mais or ntango azokende na terrasse wana, faut asomba mokoka. Tomona yango mingi. Ok, ozwi kiti, ofandi na terrasse, quelques minutes après, servant ou servante aoya pour tuna omela nini. Mais or, à travers la ville, soki l'État atiaka na ye babanc public oyo eza bamobilier, babanc public ke moto azotambola, alembi, akoki kovanda na ye, mabe eza te, parce que biloko nyonso wana ezalaka baélément ezosalaka ville ezala kitoko, ville efonctionne bien. Nde nalobaki ke ville et c'est toute une machine oyo eza na banorme, et bato bazovanda na ville, faut bazala mpe na banorme. Ya nalobaki que celui qui veut habiter la ville, il doit avoir un certain comportement. Yo moto outi kaka soki epai nini, mbala moko oyeba na ville, oyebi te ke no batiaki poubelle wana mpo babwakaka basali te. Yo ozobwaka no kaka, otali nanu gauche à droite so bato bazomona yo, ozwi sachet na yo ya saleté, obwaki. Non, eza mpona vie ya yo moko. Nde nalobaka, mopepe oyo tozorespirer lelo oyo, soki saleté moko eza na Barumbu, yebaki mopepe wana ekóma ntina Ngiri-Ngiri, mopepe wana ya saleté wana ekóma ntina Makala, mopepe wana ekóma ntina Ipene. Donc tozalaka kaka te ke oyo soki saleté moko eza na quartier moko, tozokanisa ke non, bato wana etali kaka bato ya quartier wana. Non, etali biso nyonso. Tozala na comportement moko boye, tozala na civisme urbain, tozala na civisme urbain, tolinga mboka na biso. E bakonzi mpe batia bapoubelle partout de façon que tout le monde, parce que il arrive un moment que non, oza na mposa kobwaka eloko, mozwi bato kobwaka yango wapi? Dernièrement, nazalaki na commune ya Mont-Ngafula, nakendeki na mariage moko, naliebi tabe, nakomotuna nakobwaka yango wapi. Nake ntina bapolicier, ti bapolicier babi nanga no, bwaka ta awa na bureau na biso, mpo poubelle mo ezalaki wana. Mais or il fallait poubelle moko publique ezala na kati ya maison communale, moko te, mibale, misato. To biloko wana ebandi nanu na biso moko. Donc je lance un appel surtout aux gens qui nous gouvernent que babiloko mosusu eza nango très facile, tocompliquaka biloko te, tocompliquaka basituation te. Ya moyen ya kochanger mboka na biso, ya kochanger environnement na biso, espace vert. Nde nalobi ke tozala na banzete na babalabala. Lelo tokomo parler ya réchauffement climatique. Il est vrai, combien de camions ekotaka na Kinshasa etondi na basaka makala? Combien? Oyo toyebaka ntango osaka makala wana, oui, mais seke nzete moko babomi. Mais aussi longtemps que tozo kosala toza na politique ya reboisement te, esuka na yo kozala ndenge? C'est une catastrophe. Totalaka vie na biso moko te, mais totala mpe ya bana na biso mpe ya bakoko na biso bakoya nsima. Donc biso nde tobongisa nzela de façon ke bana oyo ya biso bakoya pita na bakoko na biso bavivre bien, parce que makambo mingi tomonaka, soki ozosala bo, ah, ngasi nakoli na nga kala mingi te, peut-être que nakokufa na nga. Non, totala mama kokufa te, mais totalaka na progéniture, baoyo bazwa na nsima na biso, tokotikela bango nini? Faut totikela bango environnement ya bien, parce que so environnement ya biso eza ya bien, tokomona susu bato mingi na hôpital te. Nde tomona na hôpital mama ye mo bato ntina na baparfum balali, parce que capacité d'accueil ekomi moke. Pourquoi? Parce que maladie mingi toza nango eza lié na environnement: malaria, batyphoïde, bilharziose, bamaladi ebele ebele ya bamain sale. Mais lelo soki environnement na biso ezali bien, okosala bien. Omoni ke komona kaka bafleur, eza bafleur mosusu, ntango otali yango, même si ozalaki na kanda, ngo na kanda esili. Bafleur kaka tonégligeaka wana, ntango otali yango kaka, kanda esili. C'est comme ça, j'ai toujours dit que non, tosala l'examen de conscience na biso, une grande réflexion, une réflexion profonde, mpona oyeba que non, les premiers êtres de ce monde ici, Adam et Ève, batiaka bango na jardin d'Éden. Donc l'homme ne peut pas s'en passer de la verdure. C'est très important. Naloba yango mingi na baconférence, esika nalekaka na baauditoire, pour dire que non, la verdure que nous négligeons, cette verdure là, yango nde ezokobongisa environnement na biso, yango ezopurifie air na biso. Eza aussi na baespace vert, banzete mosusu Nzambe asala eza na capacité ya koabsorbe bamauvaise odeur. Donc bakote basali badécharge publique, pourquoi ne pas planter banzete oyo eza na capacité ya koabsorbe basolo mabe? Parce que là aussi on a un problème. Totie badécharge publique, place bato bazobwaka bapoubelle, mais politique ya ramassage, bafréquence ya ramassage ezosalama bien te. Et à la fin na toza na climat oyo mbula ezalaka mwa ebele ebele, nyonso esalaka bapotopoto, après ekomi kosala solo. Alors eza malamu te. Mais so toloni mwa banzete oyo eza na capacité ya koabsorbe bamauvaise odeur, je pense que ekopallier quand même tant soit peu na l'environnement na biso. Donc banzete tomonaka, tolona banzete na kati ya balopango na biso. Banzete mpe à l'époque coloniale d'ailleurs, l'État congolais azalaki, l'État colonial à l'époque apesi yo 400 mètres carrés ya parcelle, c'est-à-dire 20 fois 20, mais a exigé qu'il faut bolona banzete, manga, safu, orange, banzete epesaka bafruit, parce que fruit etongaka mpe nzoto na biso. E biso bato mpe toliaka bafruit selon les saisons. Soki omoni période wana ezali baorange, yo mutu lia mingi baorange. Soki omoni ezali période ya bamanga, yo mutu lia mingi bamanga. Nyonso wana ezosala ke nzoto na biso ezala bien bien constitué. Mais eza baélément wana, bato mosusu kotuna ye: olia orange, oliaka orange? Ah, ça fait 3 ans, ça fait 4 ans. Eza normal te. Donc banzete oyo tonégligeaka, topesa yango place na kati ya vie na biso, parce que ata moi eza makasi, soki oke na sa nzete, okomona mopepe, ombrage, mopepe. Donc c'est très important. Et d'ailleurs, parmi les êtres vivants, totangaka bato, banyama, totangaka aussi banzete. Donc banzete ezali très important na vie ya motu. Ndenge nalobi, na bahôpital, na baécole, il faut qu'il y ait la verdure. Mais baécole mosusu, biso tozomona baécole mosusu, tozomona prestigieuse, ekenda sango moke na ekole yango, ozomona kaka bandako na bandako na bandako, eza même na la cour te. Mais or norme elobi que tu veux créer une école, mais il faut prévoir aussi une cour de récréation, une cour de jeu. Mais baécole na biso mingi eza na bacour te, ce qui n'est pas normal. Donc il faut qu'il y ait aussi en matière d'espace vert un service au niveau de la commune qui s'occupera. Omoni nzete, jour yo oloni yango, otunaki no permission te, mais yeba ke jour yo kokata nzete wana, soki osengaki autorisation te, okanga yo, okanga yo. Et l'État azoluka bambongo mpona asala baaction na mboka, surtout l'administration urbaine na ville de Kinshasa. Kokata nzete basengaka permission. Ntango yo olonaki kosengaka no permission te, mais loi elobi jour okokata yango osenga permission. Parce que nzete wana olonaki peut-être que na fonctionnement ya quartier wana ekomaki une référence. Mpo moto mosusu akoloba non, nga navanda na balabala songolo, mais soki okomi na nzete wana à gauche okomona balabala moko wana ngai navandaka pembe wana. Mais yo ye par ta propre convenance okati nzete wana, omoni te ke dysfonctionnement, donc ocréer mwa désordre moko boye na fonctionnement ya ville. Donc topesa une grande place na vie na biso na banzete. Donc tonégligeaka nzete te. Nzete yango epesaka biso bakisi, bamédicament. Nzete yango epesaka biso parfum. Nzete yango moto elesaka biso. Nzete ezobongola environnement na biso. Nzete yango ezosala ke epesaka biso kitoko na kotala, la beauté des yeux, kitoko na kotala. Donc il faut service moko eza. Et d'ailleurs na France, faut toyeba ke banzete eza répertorié, batia bapuce, batia puce moko informatisé oyo ezali ke ezocontrôle banzete nyonso. Et d'ailleurs eza na ville moko na États-Unis, ville wana eza ville ya moke ya 3000 habitants. Donc maire ya ville wana kuta asala soki mwana moko abotami, jour akobima na maternité, eza na bisika batia déjà mpo bokelo na nzete. Donc le nombre ya population correspond na nombre ya banzete. Bien que moto azokufa, moto azokufa, mais nzete etikali. Donc lelo oyo banzete eleki mingi ke bato, population ya mboka wana. Alors soki biso mpe tokoki kosala comme en 58 ville ezalaka une ville verte, Kinshasa, soki tokoki kotia makanisi na angle wana, ekozala bien. Et nasengi aussi na baautorité na biso, toluka esika tosala mpena baparc, bajardin. Ezalaka mibale te, jardin zoologique ou bien jardin botanique ya Kinshasa, mais tozala na bacommune na biso, tozala na baparc ou bien na bajardin anti mpe ekotransformer, ekoaméliorer environnement na biso. Donc voilà, en fait que je pense que nyonso wana ezosenga, au lieu seulement toparler ya makambo ebele ebele ya politique, mais mosusu ezali, eza nango politique te, mais ezali banorme, ezali universelle. Mboka nini omonaki motu nyonso mpo vie ezalaki to kofazala politicien? Kaka na Congo oyo tozomona ke non, mutu nyonso alingi azala politicien, mutu nyonso alingi azala député. Mpo na nini? Parce que bamoni ke yango nde ezofuta. Alors essayons quand même de faire les choses autrement pour que mutu nyonso, place nyonso ye azosala, akoka koatteindre le début du mois. Okomona sikoyo politique wana, bato bakokima na bango, d'ailleurs bana koluka bato. Donc nasengi vraiment que totala makambo autrement mpona ville na biso ezala malamu. Je pense que mpona deuxième émission oyo, tosengi ke bopartage bainformation oyo, toujours mpona koaméliorer cadre de vie na biso. Botika malamu, tokutana mbala nsima. Balobi mikodo presse en ligne avec Molière Chingala. To s'abonner massivement. Nga vie de loin na s'abonner, na s'abonner na micro presse en ligne. Ah, Molière Chingala, c'est très amusant et très mignon. Et Molière Chingala oza fantastique siècle, c'est pas appareil. Kozanga moto motema elinga, naza na bavouloir, mais nazanga pouvoir ya kozwa motango. Motema elinga ebembe ya soso matanga te, mais soki abungi mokolo natunaka ye pa bavoisin. Atako nasila valeur epano, mais liwa nanga, ndeko no moko akoki mpe kolela ye. Mpona vanda na yo bamvula, bien ke opanzi foyer, mais basouvenir eleki bebo. Nazosouffrir modero vraiment mpona yo, papa Molière. Urgence to problème ekitisaka prix to valeur eloko mayo asamwe kilo ya bafrema. Souvenir otikelinga na balesheke, bango mpe bazosekanga, bazoyembelanga oyo atikali nsima. Mwasi ali kokamwa na magorodo mpe bazoyorke ferkiniam. Biso bai. Lino. Awa ezali ofele makambo tu actualité, ofele makambo tu ya kitoko oyo ozoluka yango kotala awa na micro d'or presse en ligne. C'est bien moi tantine Linda, ondima te. Losako na yo balongolaka mwasi kaleso na mino te. Isongolo e. Bisous bye.